Mbote mbote bandeko batali Henriette Kimushimbo naye kopesa bino mbote na nkombo na tata mwana mpo na elimo santo naye na histoire vrai epesi nga mpasi mpe mawa nde na bino ya kokabwana yango na kati ya tiktok na kokabwana yango mpe na youtube mpe na bapage na ngai ya facebook mpo te tozwa mayele balobi ozwa mayele te yo makambo ezoleka mingi na poto kozanga oyo ekomisa bino mosika te ebebisa vie na bino te etoile no te avenir na yo tolanda lisolo naza na lisolo moko boye ya mama moko boye apesaki lisolo na ye wana ah, eza mpasi mpe mawa mama nazalaka na salon de coiffure na poto salon de coiffure wana ezalaki ya mibali ya basi ya bana miste nyonso motu ai donc azalaki mpe na batravailleur na ye mokolo mosusu mobali moko ba mondele aye kokata suki epai na ye kokata suki atuni nde kolo salon oyo oyo moto abanda kosalela wana mobali alobiki kolo salon ye wana kuna aza na reception bengelanga kolo bengelanga kolo salon wana ayebisi kolo salon nazolinga koinvite yo quelque part ata restaurant place moko mpo tolia na sepe nde bakati nga suki nakenda basalon de coiffure na biso na mindele bakataka biso suki bien te mais awa mpenza namoni modèle nasepelaki na yango naye kokuta yango awa mwasi na pasi pelo nalingi kokende kuta tomela kofi bakende na mwa kofi na restaurant bapesani rendez-vous samedi bake kuna bameli mondele alobi ke nalingi yo nalingi nabala yo tozala ensemble tobanda vivre ensemble d'ailleurs kutu esika ndako ofandaka tika ndako ndo wana ya kofanda epai na nga mikendaka mosala na salon de coiffure wana eza mosala moko kitoko a partir ya salon de coiffure nga nonde toyaki kokutana mwasi wana mpe asepelaki alobi azwi mondele soki otali mondele yango babaka la parence trompe elongi kimia oyo babaka basantu babandi kovivre na mondele wana kaka ndenge akendaka salon de coiffure un jour mondele akoofrir ye aye koofrir ye gourmette moko boye ya likolo abi gourmette oyo na ofrir nalingaka o mingi avant topase na ba engagement na ba mariage zwa na gourmette oyo tiaka yango na likolo ekosala ngai bien na basi batiaka mingi ba chaînette ba gourmette na makolo gourmette oyo eza vie na yo mobimba gourmette oyo ekosunga yo gourmette oyo ekosala ba bien yo moko kosala oliki en tout cas botanaka na lipako ya malamu mwana mwasi na mpona kotia gourmette abisi condition eza na gourmette oyo soki ozokata bato suki manzaka mpo azali mpenza azali na salon monene olotiaka na vie oyo nzambe apesaki yo banda kozona ata mwa moke olingi kolia ebele ntango mobali azopesa gourmette ya ndenge wana oponi otuni ye te mpo gourmette ezopesa nga bacondition seke mwasi wana mpe alingaki makambo bakisi wana abi ntango banda okata motu manzaka suki bana bayaya mikolo bakoko soki omoni na kati ya gourmette no evibre okoyoka na gourmette no evibre seke suki wana kobwaka yango te manzaka na kobwaka yango te nyonso osala salon de coiffure kobwaka te oyelaka ngai awa okomona ndenge okozala na business na yo mwasi na bandi kosala ndenge wana safi bainane mwasi na vwami afongoli basalon ti na kinshasa asomi mapango ti na kinshasa donc kaka na gromete wana série moko bake congé alobi akende kofungola salon de coiffure mosusu na kinshasa asalaki lokola ba deux semaines azongi na poto ntango azongi na poto akomona kaka batela mondele nde wana ekomi kaka bizarre bizarre lofundu lofundu moko boye nzoka nde mondele asi azwi mwasi mosusu mpe ya salon de coiffure mosusu mbanda azwili mpe congolaise mosusu ah, abi ekomi boye mobali akomi osala bizete alaka su na ndako te bazalaka su bien te nde bazalaka avant en tout cas amoni mpenza changement makasi na nde mobali aka kozwa mosusu ake na salon de coiffure azwi bilamba ne nyonso ayebisi mwasi wana alobi ke il faut kite ndako mpo nazoteka ndako zonga na ndako no akala mwasi nde amonaki kaka caractère ya mobali echangeaki mobali akomobisi ndenge wana akite azongi na ndako nde ya kala esika azalaka kozonga mobali wana azwi mwasi mosusu wana ya congolaise atie na ndako mwasi wana mpe ya congolaise wana asalaka wapi na salon de coiffure soki kope ya papa wana ya mondele ezalaka salon de coiffure mpo bazwa bamanzaka basuki bandeko yango nde soki bozokende na bana bino basalon de coiffure to yo moko esika nyonso kaka ata place ya kobota esika nyonso fo totyaka nzambe liboso mpo toyebi te mwasi na combien de suki akendaka apesaka papana combien de manzaka apesaka papana lelo vi ya bato ezobeba aye kokofese mpo alobi ke lelo ntango mosusu avant akufa ke vi na bato vi akende na lifelo te tika ya kotubela oyebi combien de personnes apesaka papa wana eh bandeko mwasi wana alobi bon ndenge nakomi boye fo nazonga kina keteka basalon de coiffure na nga ndako na nga mosusu nasomba nasomba ndako mibale ya makampagne Nakende koteka mpo nayeba koprogresse business na ngai ekende. Ngai na mondele oyo tositokabwana. Ake kuna, mama, neti bilima. Ake mpona akende koteka bandako na ye. Bafamille ya ndako esika basombaka na bana papa leki na bana papa kulutu, bacousine na bacousin, baye kobundela ndako wana. Bandako nyonso mibale wana, yango abi eloko ya kisi onganga apesi onganga azala mayele koleka ye nyonso. Biloko ya mwasi wana ekenda na mai. Atikaka ndako, makambo eza na parquet. Akosala ndenge nini? Bandako ya babi eza ndako ya famille, bana papa leki na bana mama kulutu bakomi kowela. E ezalaka boye, ezalaka boye. Mwasi wana azongaka na Poto nde koyeba Nzambe ne yango wana. Akendaka koprofite na église moko. Abatuni opesaka manzaka abi na kokonte ndenge nini bato bayaka mingi na salon de coiffure na nga. Ta mosusu yo moto ozokanga lisolo, yo mpo okendaka salon de coiffure wana na France, okota mpe. Ta mosusu okenda na bana na yo, okenda na mobali na yo. Ta mosusu otalaka na vie na yo ekendaka, ekendaka, vie na ezokende su malamu te, makambo nyonso okende malamu te. Ta mosusu okotaka na salon de coiffure moko boye, babebisaka bana na yo, babebisaka yo moko. Okendaka hôpital moko boye kobota, ozokende noka bibotabota, oli opesa na Nzambe liboso oyo basalaka na mwana na yo to na yo moko, oyebi te. Bisika nyonso tokotaka, esika nyonso okende na bana na yo, mama, botiaka Nzambe liboso. Sa Nzambe mobulu. Tala mwasi, oboyebi combien de personnes yo ozotala ngai, ozolanda histoire, ofandaka na France. Ntango soki okota na salon de coiffure wana, suki no mpe ekendaka, manzaka no ekendaka, bapoils no ekendaka, oyo ya mandevu okendaki mpe kokata mandevu, yango mpe ekendaka. Okenda kosala kokanga suki, kocoiffer, nyonso oyebaka ya suki, ya manzaka, ya nzoto, okendaka kosala kuna. Mwasi wana ayebaka te, mais ayebaka mpo mobali abisaki okoyoka na likolo ezobeta vibration. Freki atuna mobali eza nini. Mobali wana azalaki nde nganga. Ti lelo akutanaka mpe na mondele yango te, ayeba mpe esika mondele yango akenda te. Mondele wana mpe akenda kolinga na Congolaise to bamosala na ye, koluka bato asaka na basalon de coiffure mpo azwaka bandenge bapouvoir. Yo ozotala ngai, yo ozomona ngai, yo otonga kocritiquer ntango so bamasolo mosusu baka bahistoire vrai wana ezalaka lokuta. Ntango mosusu okenda yo mpe kuna na Kinshasa, ntango mosusu mpo okotaka mpo abanda kokelinga mobali etiki na Kinshasa, abanda kozwa mpe basuki na bamanzaka na Kinshasa. Sambela, luka elongi ya Nzambe, yeba Nzambe. Yango nde balobi eloko nyonso fo tosambelaka. Esolo oke na wenze, osombi biloko ya kolia, toyebaka bisika biloko ya kolia eutaka te. Mama, sambela. Eza te koye na ndako, otie biloko na frigo, obandi kolia, olambi, obandi kolia. Yebaka Nzambe na eloko nyonso, na ngonga nyonso, na ntango nyonso, eloko nyonso ozokende kosala. Okomi epa bato balingi bapesa eloko, ni drink ni nini, eloko nyonso oyebaka kosambelaka Nzambe. Biso wana epesi nga mpasi. Ta mosusu moto ozotala ngai, yo ya mwasi to ya mobali, kasi bino mpe basuki na bino ekendaka, manzaka na bino ekendaka, bamandevu na bino ekendaka. Toyeba Nzambe na eloko nyonso. Partout kokende, yebaka kobondelaka Nzambe, kosambelaka Nzambe. Lisolo na ngai esuki wana. Ezwi plus, ekota na page na ngai. Naza na deux pages: La Cuisine Henriette, naza mpe na page mosusu, ezwi plus Henriette Analyse and Story, eza na kati. TikTok na nga Henriette Kilimu Shembo, YouTube na nga Henriette Kilimu Shembo. Kotomi abonné, tokotaka, tosangisaka sangisa masolo, kolamba, banzembo nyonso kozala so basangisa sangisa. Kotami abonné, ya mobali, ya mwasi. Akoki na salon de coiffure osambelaka, na salon de coiffure osambelaka. Akoki na mwana basimbe motu na salon de coiffure osambelaka. Akoki na hôpital kobota osambelaka. Avolamba biloko na ndako, nosomba biloko, osambelaka. Avant osala nyonso osalaka, osambelaka, obengaka présence ya Nzambe. Ozwa mayele te yo obolanda biso, opesa mpasi, mawa. Suite ekoya te. Bandeli mwasi akomaki oyo ngai nayebi, alobaki akutanaki lelo na mobali ati tamosu azalaki ne fantôme, toyebi te. Eza memawa. Bizu bizu, bye.